Biso toza banani? Biso toza banani? Biso toza banani Mbote mingi bandeko balandi ya émission Jeune en Action, magazine Jeune en Action. Puis auditeur na auditrice ya BRFM na émission na bino ko na motema. Les autres ozali bongo nandeko fataki tozosala émission lolengi oyo bomoni tozara vitesse vraiment tende boyebeli émission na bino te ko tozana grand na plateau na biso a ende to discuter na par rapport ya makambo belé to lobela suna tan ko mone bo comprendre déjà nani to lobela ya ba jangidiste va moko ye makasa ba jangidiste ba onde ba nani to luka tous avec l'éclaircissement par rapport na yango pourquoi pas ko lobela pe roi divin oyo déjà ils ont tout à na kati ya sina ba réseaux sociaux bozo mo ndé ba bazo ko benda na pour le kambaro divin to lobela pourquoi pas tout toucher pe monde dans ma politique na cadre de émission ya bien de boyebi tozanga raté ko le kasa ke to lo ba ndambo ya politique. Nazanga mote tozana ndeko fataki mbote mwana mboka kimia na kati tumba mwana mboka bedele boni santé eza kitoko ngolo ya tata mokeli asobatela biso matondo lelo toyambi papa Nzoziko ya Nikingombe oza toyamba milisusu parce que ezamba liboso te papa yamba biso oza prêt ya ko soana papa pour te présenter déjà et pas ya bandeko ko bazo anda biso. Oui, tu ekokutana na tata Nzoziko ya pambate azali moko oyo ya bangunja o bazo sala lolendo ya kombo ya mfulusi kimbangu na kati ya ngomba Kinshasa esengeli na biso mwa mikolo ebele tozomona ete ya molelo to ekokutana naye matondo mingi ndeko fataki to annoncer que toza bongo na papa Nzoziko ya to pesa malembe papa malembe ba journaliste ba malembe na Congo Brazzaville na Kinshasa pe na Angola pe mokili mobimba to banana awa papa Nzoziko to yamba bino kala et ça vraiment ebele boni santé d'abord et puis bino moko et puis na ya KTV bon na molimo toza malamu na musuni webika bakoko so mboka ndi tozo vivre ka ndenge ya keba ilo to lielo bitolié le système ya ni to salite bon wana ngana yebi yango tene biti système ngo so ezani wa yo ki on penante na ki on penante bon c'est-à-dire tozo vivre ka na ndenge kisasa ba matembele ba pondu nde to mesana ndenga coutume na biso. Très bien. Ezana eloko moko tata Fataka lobi awa abi boza grand ezape oyo a cosité boza grand parmi bangunza o baza kotombola kombo ya Fulusi Kimbangu. Lelo toyambi papa Nzoziko ya etake ngunza o azotombola kombo ya Fulusi Kimbangu ou bien etake ngunza o azotombola kombo ya tata Diangenda. Bon, d'abord ngunza aza messager. On te repose un message. Ya tata Nzambe pe moto azobikisa bato selo likabo Nzambe apesi ye biso nyonso toza likabo moko te tozobengama badiangendisme par rapport ya 4e génération parce que toza na ba prophète bayaki ebele etant que Diangenda moto ayeki kosilisa 4e génération ayeki kotonga lingomba ya mvuluzi ya pandiango mokili mobimba grâce na ye kombo Kimbangu panzani mokili mobimba lingomba ya kimbangisme e ko panza mokili mobimba lingomba kolo Yesu evandi grâce à papa Diangenda yango biso siko bana na ye to ekokokisa lingomba kolo Yesu evandi grâce à papa Diangenda. Oui, parce que l'église de Jésus-Christ c'est la terre personne envoyée Simon Kimbangu. Ah oui, c'est-à-dire yende mutapanza mo ba sel musalo ko la Diangenda zate nani yango ataku na likolo ba pusanite apanzi lingomba na ba réseaux sociaux ezate WhatsApp ezalate apanya en 5 continents obetele mabote c'est-à-dire papa Diangenda c'est l'esprit qui domine qui dirige pour le moment bata ebele bosa bolibi sabato kenende ko fataki bata ebele bosala bozala ba diangediste te diangedisme ezalate na KTV. Pourquoi Eyekoya na tango oyo? Eza pour créer division entre bino na bino kaka pour eza ba munze bele ba zaka na Kimbangu puis bozo sola ba munze beti na kanisi.
pour bozo partager ba même invité ba monde belé et ça oui bozo partager même invité au côté dire est-ce que ma nanga tali ba moto ya ba mo tali to kuta nanga buzuti to partager ba mo vinde vision nanga za ba moto d'abord makambo to bandian depuis le 26 juillet 2015 yango eza yangendisme yango papa diangenda babandi comparaître pa nanga le 7 février 2010 na yamba papa lo mtadila tant on a ébissé makambo papa lo mtadila leli abi papa nzo kutinga suna batata ozomona ba parisio ebandi siko ko imposer kombo ya mutu atika ba prophétie na ye faut zo pas acteur à film biso siko to jui to imposant olinga to olanda bango soko boyo ko kanga église na lo bango kala okanga matondo mingi nde kofataki matondo mingi tata Njozi Nkoya toti kolanda bino na bo kebi banson tolingi sikoyo toyeba tata Diangenda ba prophétie nini oyo tata Diangenda atika na mboka Congo à part ba profession mvuluzi kimbango atika na na 1921 o biso tuto yebi o pe botali saka biso na ba itando mais tata Diangenda prophétie nini oyo ye atika po na mboka Congo d'abord faut la non ba réalisation na tata Diangenda asi kombo kimbango avant disiango etanke institution mobimba religion a pandian au sein continent yami balé a sali ba miracle international pour na relaxer kaza prophète na Moyen-Orient on voulait banda obétaté 5 ans na Israël Moyen-Orient mon premier ministre Golda Meir gouvernement israélien ba bengisi akekuna beti mvula ba chastati na ekuna tilelo na Israël na oui ba polo oui ba image na ngwe ezali ba polo ba ke na sanza ba ke mona papa Diangenda likolo prophète mo wa sala mote papa Diangenda na kati ya classe ayebisi Kasavu yo kokoma président de la République papa Diangenda papa Diangenda apesi Mobutu pouvoir akokoma président Mobutu a témoigné yé moko na liwa papa Diangenda abi muto alali awa bokanisa te tata na moko azaki prophète yé pe azaki prophète lokola tata na ye alobaka na nga na 58 na kokoma président de la République le 17 mai 1958 na mokoto apamboli le 17 mai 1997 Mobutu alongwe na pouvoir papa Diangenda na makasi ba chiffre mais tata Njozi Nkoya so to lobi tozo makaka tata Diangenda so to tali ba année po eleka wana biso to zana bilenge ba année 90 ba 80 et quelques années en 90 bazaïrois à l'époque ba traitaka tata Diangenda neti marabout nganga mais époque wana ba bebele bando sala na njela ba Congo na njela ya Mkamba surtout ba mbanja ngongo ba madimba on est ki ba accident grave batu ba kufa ebele mais lelo tant ozo tombola kombo wana omoni te kombo ya papa Diangenda etikala mabe na image ya bazaïrois à l'époque mais lelo bozo tombola kombo wana pona mwana ya prophète oyo ayaki kosala continuité ya musala ya tata na ye to pona ba œuvre oyo asala la réalisation ça va deuxième question c'est la malé to malé mako biso nyo so benga biso magicien batu nyo so bazo kamba ba benga biso bana obandi na ona yemo kokolo yesu ba benga kina mwana Beelzebul Satan boina boy kimbangu tanga uti na mpungu na Kinshasa zongi tango abiksi mama ki atondo balobi azu magie na mpungu ba miracle azo sala za magie lelo batyo so mama obela kimbangu Jésus ngaku pona bango te ngana no niko na atali kofina parce que bofinga ngai ngana bango te de Diangenda o bolobi aza magicien batu ba kofina likambo ezani fo boye ba likambo na tina église et outaki likolo ezoko ya sokotel na Apocalypse 21 bozwika na 1 tina 3 alobi église ezokuta likolo ezokita na Jérusalem ya sika yango ifasi ba sacrifice c'est la papa landa te Diangenda salioni lilo so ozobela ko mwakimba on grâce à Diangenda photo anolaka
nana laka bino ke bana bilaka babo ya c'est diangenda malobane bo kumisa siko ye mutu bo lingete santa lelo esalami bango balaka ka mo ye mutu alaka na 87 l'église nyo seke kuno kansi batoni suba bazoba diangenda alingako lingomba na balaka yo kuita na Jérusalem asika ba catholique ba lobi eza ya bango Saint Basilique ozo comprendre mais na Saint Basilique euta likolo te kweya so ke na Congo central na Kimaza église bando euta likolo batu balati pembe bazo kembela nzambe pona ko vendre système moko oya ko dominer mususu eluka habitumba folie oyika mpiko ozo comprendre baloki ya mokili o babala na basi na mibali nde babundisa diangenda butuna moye pasali bango musala on a changé régime vous comprenez mais simbi karaté ti ba céder vous comprenez ti ba céder vous comprenez indépendance pour bozwango batu bakufa bolo barate musée pour kota batu boni bakufi na so tata Njozi Nkoya peta au kotsa ki kombo ya diangenda na Jésus noir et salama pour ndaka bongo to zala Pape Jean Paul Dalo baki le Christ africain diangenda lobike koloyeza uti na nord Angola ngana engolanda ka matambe na bango nde baloba basubasima na bango ba grand wana yanga na osalela tata Njozi Nkoya ozala pré lelo so ba pesi yo kamba kamba ona kamba ngo bwanga azali comme chef spirituel ngana azali lingomba na ngai nazali lingomba na KTV bango bakamba bango na bango ngazali lingomba na nga kintua dikentima kia bavelela différence nini bozana na bango ote bango baza bakimbangise ngana za diangendise moi ke tozeli loko ngo merci tata lelo boza diangendiste ndingolo ndingo mutsuko ba oui parce que pas place ni différence ni zate kimbangiste na diangendiste bon biso to sala non maloba mukonzi na biso diangenda nasi biso tozali dans l'église des noirs auparavant mais tant où tu es cause ba révélation ndé to changer ce que trajectoire na biso pour na ko belela papa diangenda étant que l'esprit saint o akovandisa lingomba koleka bami kaminions ya mokili parce que ya sa lingomba ni moko ye moko panja mokili mais ba catholique eza ba organisation ya ba grec na ba romain na ba tutu basangani mais diangenda zaki ye moko na kisoloke na dialunga ba vanti lingoma na bango evandi mokili mobimba esprit wana o batu baza ko belela tata kimbangu c'est l'esprit saint Saint-Esprit ye mutala kaka biso na 1918 abota miso na diangenda eko sala continuité ya musala ya tata Simon Kimbangu avant ti kombo ya Kimbangu mokili mo diangenda kei mususu azu continuité musala zo continue musala zo continue mais pourquoi botika ika na diangenda pour musala zo continue te musala zo continue na Kimbangiste zo continue te papa Njozi o comprendre ba chez spirituel pe bazana bango belé bana bango belé ba vandi vani na bango osa musala ngape na ziko ya ngai ya ngape na osala para na ngai papa Njozi bozo mona te ke botikali bino moko dernièrement to beta pe solo oyo eza important papa kilongo ya KTV zaki menacé kalami atroyeba bino moko non na ba étude bosali boki ko kanisa ke ko za ba nani o bataka ki bino te biso to sali musala na biso toujours ba révélation na biso to lobby ezaki ba parole mon spirituel biso na Kikongo to koyi koloba mbili bantu mbili buzoba yo kanisa mutu afingi alobi ke esika bato ebele buzoba ezali afingi yo te apesi adage ndenge tozalaki ebele moyen tozwa solution malamu eza te ese to panza te tozala mokie esika bato baza ebele mutu na mutu aolinga bima chef moyen likambo esala eza te vous comprenez topesa pe bagenganda kuyita ya koko mona kintu c'est-à-dire esika ndeko na akoma yo soko komi mwaonyo kwa mezaki eza kaka adage na lobaki eza spirituel oyo bako dekodango o baza spirituel te moye ba dekodango ezati c'est-à-dire tant to lobi bande kwa kimbangizime mwandambo bamekai ko réagir mais papa kiangani atelemela ki makambo wana makambo yo sesilaki tozana tout en bon terme na bakimbangizi
Bozo mo ate que moi danger mo réseau ya pour botika libino mo bozo za botika libino mo est-ce que déjà ba eza bo adhérer déjà quelques kilomètres na KTV ben na kati ya vision na bino bozo ngo lelo ya yangedisme. Oh mais yangedisme azo ya makutu l'église zo utalibanda izo ko s'adhérer pas na biso. Ozo comprendre? C'est la puissance, c'est la parole, connaissance. Mingbo lobana soi-disant na critiquer bangote entre guillemets. Ceux qui aiment sous tout le bito côté na kingunza mo misupe ba omona na bangote. Tout le batuna ba aventure te. Ba omona na bangote to chamna kingunza. Po kingunza msu ya maloba, ulobi ozangunza. Mais surtout côté na ba pratique ya kingunza, misuba omona na te. Au fait des codes ba lobagaga, bola na panzu za magicien. Papa Nduzaza so ba faible ça mon pays banque ça bien ça général bino so ba obenga bio magicien. Oh non nga kuna sepela parce que maître Jésus ba benga ki magicien tata ki mbango ba magicien fumwa longo mai bongai na be ba benga ka magicien ba faible musana ba mwana o ba kokagate to ba nginde terrain en plus ne bozo ba biso to tikali biso mo effectivement na terrain to tikali biso na relation na bape ya ba bino mo na sens na relation to na relation na batute ngaza na relation na to yebani ne lelo so esengi beaucoup tano da moi mabongisi moko bongisi na kati ya lingomba ndeko sala moi ba campagne ko bima na lingomba libanda na batera bondo tenga ba campagne na ngai ba campagne na sala na ba plein so na bino kabla mikolo kuno sala maya Jésus kala telinge bi ba collègue moto ko sala ma ba ngunze le ko suma Jésus to baki si sou puissance mo so fait point te mai wani zaki mai ya ngendo le mai Jésus pourquoi Jésus oh mais Jésus azali mwana ya tata Simon Kimbangu na ndenge ni Kimbangu yana ba te wana to ya makabu mais au fond liboke mo pe solo tika to gutata mwandambu te kasite ya to lobite le Saint-Esprit Isaac tata Kimbangu vous comprenez Marie mutachaki ezemi molimo mo santo kasi tata Kimbangu na ndenge nini tata à l'époque na tango ya Jésus tata Kimbangu azalaki te ona akosi tata Kimbangu yana Jésus tango na terre abanda obela ka molimo santo azobela molimo mo santo kasi yona tata Kimbangu molimo mo santo tata Kimbangu abanda obela tango Jésus Kimbangu aye Jésus atikali kuna Jésus pas ko sala parcours et pas moi na molimo na Jésus ale Kimbangu pa mobile la Jésus ezalaka bazalaka de méthode na de siko so toke na église kimbangiste ba komi Jésus za envoyé Kimbangu za envoyé spécial de Jésus kasi na ye bisi yote ko soki ye abandaki ko belela mai nazo belela tata Njusi ko nazo senge pa ya tata Njusi ko ya nazo senge pa ya tata Njusi ko ale tata Njusi ko ya ye ngai na kei na tata Njusi ko ya kasi yo siko komi esprit ezakaka ilokola yo lie mutu akufi obani kobela mwana mboka bende matondo mingi toza kokoba toujours toza na papa Njuzuko ya to rappeler bandeko boza olanda biso na nzela ya radio na BRFM bo benga biso na numéro oyo eza ko bazo ko loba pa bandeko o boza ko yoka wana bo benga biso pona kopesa ba réaction ya biso o bozo na biso na nzela ya itandoike bokomela biso na numéro wana bokomela bozo na biso na internet pe bo réagir na numéro o eza affiché toza na papa Njuzuko ya toza ko sola to pona to clôturer sujet au malgré to kozo mina mosima par rapport ya ngonga papa Njuzuko ya boza kokana kosala kokena yangenda kino wapi Yangenda c'est le maître du monde pour le moment. Ye mutazo diriger batu bakufa besprit ya bon moina biso batu moki. C'est pour cela loko les 4e génération, les génération na ye. Ya moi ba mangombe belé bazo de notika l'église en église kimbangiste. Potos et la siko longi. Oh tata Kimbanga la kaka biso le 10 septembre 1921. Siko mutako laksa biso longi wana c'est papa qui ngani na bana 26. Ozo comprendre? Diangenda siko mutu. Très bien. Ozo comprendre? Siko diangenda na yende
pouvoir rekomonana bato bakozwa solution. Diangenda étant que esprit qui dirige na mulili na moyi yango tanga kufaki lisu neza kia kokangama moko ezalaki ya kotala lokola kaka tata na ye lisu wana signification ezalaki nini kasi lisu obomona ka ba franc-maçon bacha ya Osiris wana ezali œil qui contrôle le monde, œil qui dirige le tout. Ezalaki pas Osiris appelle si moi Oris yewana Jésus. Osiris yewana ka tata kimbanga azui lisu wana kwa pesi yango mwana ne diangenda. Pour le moment za diangenda mtao diriger mokili. Olingo lingate Messi akobima na Congo, Afrique Congo mteko diriger monde spirituellement. Na ba signe bato ba comprendre que monde est siko dirigé par tata diangenda. Oh mais ba catholique ba lodiamo po tozana ba revite tiki tango yamba la simatolola sina be monsieur bebe to sadiamo bazo ba Messi déjà na Congo azolia na batazo melana ba catholique nzele bino bible avec nani cardinal Mosengo atika biso n'a pas déclaration à Vatican. Nous ne voyons en retard. Mais il y a un grand maître. Oh, mais biso, mais si on a. Tant que nous avons bien fait ça, ce biso to monnaie kan. Kimbangi c'est nim de relaxa biso. Ngana yo tozana na pouvoir wana te. Ah bon? Ba kimbangi c'est nim ba relaxa biso, mais si wana. Mais un bon peu faut pouvoir ba tata que quoi. Mais il y a des gens mon nier vraiment bon. Exact, on a rôle na e, eza rôle na ngaite. Eza rôle la papa qui a na bande gona. Eza rôle na ngate. Na mutu pambo na ne logo te. Papa nziko ya ko tu botu belo mo awa ya longi tongi to ko taper na moment musindo nango mais avant tout na musindo nango expliquer biso na ba moment clair ba comprendre biso ba yebi na ba yebité pour ça que mission pour na ba okaka ba yebité eza ba yebi bazo ko ko apprendre roi divin de nani et puis akoya lo lenge nini le problème eza wana mutalaka biso longi roi divin, c'est Tata Simon Kimba, Nambanza Sanda, le 10 septembre 1921. Alors, Bagi Nabiso, arrivé, il y a roi divin qui a la maîtrière. Il y a un autre monde qui a Koufa, Konyokwama, Pasi, Kolela. Ceux qui ont moni bongo bilokwana, ils allaient arriver à Mwana Nanzambe, à Lingaya. Nkinduzi mabundu si mabwa, bitumba ya mangomba. Yaba mangoma église panzani kuna ba panzani kuna ba sali boy ezaka professeur religieux bazo yoka politique ezo simba te kuna boy na boy ezaka ka arriver mwana nzambe roi divin wana biso nyoto tozela ba sinende ya mwana matando tatanti sukoya nengo kotina page wana mais lelo mikolo yo mwa mbilinga ekote pa ya bangunja o bazale ba collègue na yo malgré lelo bazali so ba collègue na yo te komona tatankosi na bangunja mususu ba présenter roi divin oyo bazo benge tino akor ba présenter que yende roi divin to yebite est-ce que ya solo roi divin aye déjà to non non comité pour où tu es service là na bilemi oye komona na kokufa mais bilemo peut zo mona moi oui et zo mona mais ba mo ba présenter biso roi divin c'est que Isaiah solo buto ba présenter biso Belgique qui est le roi divin bon ngana yebisio ba ba la biso roi divin c'est l'église qui mbangiste mutu te ngana yebiso vérité au mona mona misu église qui mbangiste mbazana na force wana ceux qui bolobi l'acception roi divin et gozala plus de ou 50 000 personnes ou 70 80 000 personnes baboya ceux qui baye muto botangi ya rocha biso wapi yami balé tandis que ba kimbangi c'est bazan akamba ba na kamba ba ila ba rocha biso tata diangenda a prévoir ki nyonso abongisa ki nyonso roi divin mo akokamba mboka to mission na ezalani kwa tulendo a roya na politique mais fils de Dieu yene muto okamba pe na roi divin on comprend on comprend longue ya Congo quand on dit longue ya Congo les autres magwa bizarre biso toza ba tribaliste était
hein kochaka Congo te parce que sonio toza babantu o comprendre hein si comme mutu na tanga boya yende mutu ako diriger na politique mais mutu ako lakisa biso ye eza église Kimbangi c'est ba pesa ba tikela bango ba signe pas ba tato misato si ko batu wana bazolo banana pesa bango ba signe au moins pas zolo ba boyi na boyi so po ye na yawa to lakisa ba pouvoir kingunza ta musoko kokana. Oh. Ah bon? Vous comprenez? Mais il n'y a pas tout kaka. C'est quand tout ça pouvoir il faut en avoir roi divin, il faut à peine pouvoir. Il y a qui bon, abundi nani. Au moins que nani mananga kosi. Kuto abundi. Bon moyen mutu wana awa tang baninga bazo bunda bitumba poto vanta makambwana ya salaki wapi. Po mutu na fo ya fo bilembo na bitumba na symbole lembo na ke ya bundi. Ya utobia bambala mbala mo koma biso bateta mzo ko zape gogo ga ah bon pour bunda kite on doit comprendre ba seigneur de la terre bazala bakeba et gogo pe ezwaka ya solo et ratarate mais sikoyo au moins ko to ndima bankosi bande kona biso mususo ba bundi awa tozalaki na bango na donc tu m'avais papa Nzuzikoya ah ngana mutu pamba ngana nani mais papa Nzuzikoya pas comme roi divin ah rien ngaba lo mola ba koton yo to to soki loboko eza mulimu a pointé papa Nzuzikoya boboya ah papa Nzuzi magicien ah comment kuna ne faut pas nous ba saint o baza ba saint ba chakuna ngana za magicien sorcier mutaba maya bangunza mutaba misi maya Jésus c'est dit batu ba qualifier ngana ndenge nyonso bo ngana zwa bo wana esimbate mo pe bangisa bino bangisa yo ba accusation nyonso eza ko yara ah rien tu po o bandi lomba le belé magicien mo yo ka bon mon ah rien ma couple wana mona motinga kuna mona bo kumisanga na cadre kumisa pe roi divin ko za papa Nzuzikoya vous qui m'ont pas charge côté eza charge c'est menga ité pour na za magicien et simbati très bien de ko fataki matondo tata Nzuzikoya tozoko ba seko ko bana manaka na biso lelo oyo boza bongo grand maître boza batu oyo bosololaka na milimo bosololaka na bisime na papa diangenda lelo oyo mboka na biso lolenge ezokende po ozosola na tata diangenda yambo akende atikaki bilembo pe atikaki maloba oyo sili kotalisa biso so lelo mboka na biso Congo lolenge ezali bongo kokende tata Nzuzikoya ozomona ya mona miso nini to pe maloba nini oyo ezaki ya kokotsa kimia na mboka ko ya motokota na page mususu d'abord les églises Kimbangi se fait ça so ba mba sangani te kimia mo ekote zate papa diangenda lobaki batiki biso na rond-point tant batiki biso na rond-point ezana mutu akozwa biso po mema biso na mboka mwa bilaka papa diangenda mutu alakaki biso bana bilaka bakoya biso nyoto mowela bana bilaka papa diangenda mutu alobaki yango mais côté obo benge magicien papa diangenda étant que grand ya alobaki bango baoza balibitre tant makamone ko ningana bango baoza balibitre yango no monike ta mususu ba bitumbezo lega bango baza toujours balibitre bazo meka kotalisa biso ya ko bakisa lisusu mboka na biso po kimie kota na politique ba politicien biso baza batanzambe mais problème ezaka na église kimbangiste ce église kimbangiste vandi boyoka chou boyoka ka église kimbangiste ça les réconciliation oui ba été kimia solution problème est dans l'église Kimbangiste ndeni tandis que tu bi politique ya mboka na biso ça va gérer na ba confession religieuse oyo Kimbangiste ko bazara simeza catholique muta primaka tozi l'église ba protestant tozi ba église des réveils ba Kimbangiste ba pesa ba mo comme oh mboka na bango eza mboka catholique bangunza nzotang ba kufali ba kangamaki ba pendre bango ba bomi bango ba tumbi bango Saint Pierre soki sanana yaka bango mangbelega na mboka na bango mais Jésus boba botama awa c'est que ils appellent mboka na bango te Yesu nda botama Saint Pierre wana bota isa biso baza suba na mokoto te wana ba Pierre vous comprenez c'est-à-dire Jésus-Christ azala awa pas lobaki le Christ est africain aloba plusieurs fois
papa Diangue nabi auti na nord Angola nga papa nzu na isibino avandaki na ndako ya Monkoto na laksi binoti ke bari anote ka kwanga na unja kitoki musi ozomona c'est-à-dire batu pona bango ba mona lokola utopie mais ça ba réalité ba histoire ele kana kaka nyonso ya bible eza ba réalité le kaka na ko lelo batebe ba pasteur alilo bazol ba yeso za mutu mwindo vous comprenez ba pasteur rebele ba komo lo ba yeso za mutu mwindo ni zo ça que ba chrétien mingi lelo ba komo ko croire na makamba ba komo croire makamba bientôt le baka yeso mutu mwindo ça ba réalité te vous comprenez vérité bomba na kate quelque chose salindengeni ata dire nango eko sala mais vérité faut bima le quoi la vérité mo bima boy tant ko to be on tani l'air diverso to comme la l'air diverso faut ba vérité si wo bima c'est ça tant ba vérité bimi ba nyos ba ki ba bi vérité nini o ko ya ko vérité kasi o ko vanda kaka faut diangenda kaka vanda yangenda ndé muta ko vanda batu ba ko sambela nzambe à travers papa diangenda nkili kozwa kimia à travers papa diangenda comment kimbango ekolonga tout mais kimbango comme déjà nzambe ya banzambe ça matite ça comme déjà guru bongo tata mokeli ah tata mokeli secret nzambe balobaka tata mwana elimo santu secret moko eza wana wa mko musustanto ya na lina na pengwisa bino na nite to pengwa kasi tano oyebisa no ba secret na ke nzambe babengaki deité ils ensemble avec esprit deité toke to beta makambo to pengwa ko maka de bien pour dina to yoka deité eza et c'est remis ko sola na papa jusqu'à parce que tu joues après belé ou to éviter to dire vraiment ko découvrir makambo belé pe o biso na bino to za ko découvrir ngo na bokasi ya réalisation ya eboka style to za bozo na biso na MTV bozo belé bozo na biso na sur internet na SN TV SN Congo TV bozo belé bozo na biso na BRFM na mix o na 98.6 MHz to beta mwanda musolo ya politique pour to kota ki on peut déjà manda oui papa Nzuzikoya lelo oyo masanga ezo sa ma ebele avant de ko Joseph Kabila tika bokoto ki na alternance to monaki ba regroupement et samaki oyo zaki animé na bandeko ya KCC ya catholique ya o ba 5 ba to ba mouvement la bango o bino na ebité so bozaka contre yango lelo oyo ememi alternance même mouvement et zongi lisusu mais mouvement ezongi eza mélangé na bandeko oyo ba menasaka na kala ya FCC na oyo sikoyo basanga no bafinga ka basanga iso ensemble to benga bloc wana to zokene vers développement mutu so akomi conscient to bosana ba mabe akala to limbisana pour to avancer bon nyonso ezaka problème spirituel tamba binkinduzi mambundu bitumba mangomba na politique eza mangomba ti yango des autres ezokoya tango mwana nzamba oya nyonso ekosila nango tango mokonzo balakaka biso pa tata kimbango kala te force nelingi mona na mokonzo azoisika nayebi te fo na mwana na nzambe ayana nazo pouvoir divin mwana nzambe soki azwi bino bolingi français to tabaka mwana bona kombo ataki la biso yango wana te kasi nga zo ko mingi wa divin to ke no beka wana c'est ça complexe bolinga ko ba français kwa tuleni c'est-à-dire mwana nzambe tanga koya yende mutu akovandisa bokonzi nyonso ba politicien nde bazana ebisaki bino na bemission eleki bana na milinga na mutu fo mwana nzambe ayasisa ba milinga wana okimi kota baosana bango eloko te tanga mutu wana vandi te bando zala kaka batu moko yeba kebu tebi na biso bamfungwa donc basimbi kaka libitre bango bapapa na jaune rouge kaka mais président de la république pending azana yepa koki kolata bilaka ya roi divin balobaka Congo Kasai ego diriger biso ego même biso na voie de développement ozo comprendre balobaka ngo ya wana na mvuluzi kimaka ah oui o même makam nyonso elekaki awa kana na kikulukuta awa wana nini pona yoki yango kaka lelo on a 1921 kitambo bakako babaki bokonza liboso mu Congo baluba boye bisi to sela fait que bokonzo est la 4e président
Et ça, quatrième pouvoir. Quatrième pouvoir, spiritualité. T'es spiritualité, Pour ceux qui sont physiquement, tout le monde a cinquième pouvoir. Est-ce que Nani va voter Kabila? Nani a ça qui pouvoir tata na il y a Kabila le père de continuité à papa. Akasi a ça la coup d'état. Akasi. Mobutu peut pas voter. Il pas ça la coup d'état. Kasavubu va voter. Oui. Pouvoir réel na bandengo nyos na coup d'état na vote na kosala binyo c'est pouvoir. Pour ya biso déjà c'est la kama. Bokonza liboso akotika bokonzi na balabala. Pour aboya ki bangout. Bokonza mibale akosala 30 ans. Mobutu asali 30 ans, 2 ans azalaki malade atika ko signer ta ordonnance. Mutako uta koto mo ebimelaka akoya kozwa bokonzi wa. Tumoni Kabila na tata na ye. Bango 3. 4e sikoyo Tshisekedi. Mais bokonzi ngo ya développement ndingo sili kotali biso atata mais to mona développement moko te bana Kongo lelo bakomi kolela tango iso njala mabumu polele. Est-ce que nzala mbo bandiango lelo? Mais il y a d'autres changements. Nzala mbo bandiango lelo. Boyebi ndengi bavayisaki mboka na biso na bangunya mbala moko bobima kaka mbala moko les hommes sont moins makasi les hommes sala fwe sala so kasa ine to ke na 2023 so ke le tue salami akolega alongwe yoka ngana pesa 10 ans mais nazamu tai idepeste tabu na be mission ile kakala ile kapi na chaîne na bino ya BNT na laksaki bokonzi ya Failu ya nawebi ya Failu ya Fachi na nani Shada na laksa kia moti na pesa ka ba verset ozomona c'est-à-dire eliko lobani tout ça là l'automatisme que bomona mboke bongi faut ba travailler penser na biso ezala positif mais pour comme positif faut moi na nzambe wana ya ce qui a été Fachi pas au ça le côté ce qui a été Fachi pas au ça le côté bon c'est aussi pour notre que miti monsieur comme Masuka. Mais avant tout pesa bino liloba ya bokabwani par rapport à émission lelo pesa biso nanu papa Diangenda a travaillé pena politique pour azalaka moninga ya président ya tango wana pesa bongo tata Mobutu lelo o soki papa nzuzu koya bokutani na président de la République Félix Tshisekedi conseil ni pesa par rapport ya nyonso ezo le kalamboka te na conseil na pesa kaka d'abord faut au bon c'est le Mobutu na Diangenda baye banaki na kananga na 1950 vous comprenez na occasion ni o te ba kende kuna ba benamai ba sasa groupe na bango c'est-à-dire batu bazaba ba originaire ya kananga ba sasa ki mutualité na bango vous comprenez ndé Mobutu azaki comme un secrétaire ndé ba ko ça la relation na bango Mobutu azana célibataire na balité vous comprenez ba sala ki ba camaraderie na bango maintenant ba Mobutu papa apamboli a commissaire président parce que anako pesa ye bambonga ki otiki la tata na Mobutu pazo koma na mo bamba nde mundalia ki ya mibale ya ngazwaka punition akufaki na ponga bi kuna na martyr ozo comprendre ya ko batisa lisusu bazala ba pire ni papa Diangenda na on a Mobutu parce que ba pire te ba camarade baye banaki c'est bon c'est-à-dire tant que to komi on attend que baye Mobutu et Mobutu azwi lipamboli ya papa Diangenda ko Mobutu akomi mukonzi c'est pour cela Mobutu azaki reconnaissant vers papa Diangenda l'église Kimbangise oyo Mobutu asalela kai mais tatanzo zinko ya pe azana ba politicien oyo lelo ochamba mo maboko pe bazo rien na relation na toyoka eloko moko tata nzuko ya bino uza kamba lingoma munene ya ba Diangedisme toyokaka ete tata Diangenda alakelaka politicien moko yona mboko te alakela mutu te ba pesa ba preuve Diangenda sora lakeli ekozwa yo te ezama mbalukuta bon conseil écoutez na mokonza moko conseil ni opesa ye église Kimbangise ga isanga d'ailleurs conseil no ga conseil nanga pasi ya bana Kongo zo mona ezaka na église Kimbangise na kendanga ni mon koto ni nkamba mon koto na kendango par rapport ya ba révélation na zwaka
Vous comprenez? Et ça qui peut maloba papa diangé na tikaka un certain le 23 décembre batu bakoya ko beta fanfare awa na monkoto. Papa diangé na loba ngokala. Biso petanto ye na yoki na maloba papa vraiment a sali prière na yeke maloba quand papa nzuza sali papa diangé na saloba. Deuxième tour tanto ye ko tourner ndako ya monkoto. To kota ni jamais na ndako ya monkoto na kutana na bangote. Balobi na koti sabatnyos bakufaki na tanga papa kimbangu na papa diangé na paradis. Na koti ki bango. Na paradis omi monkoto za lisuka. Te paradis est un monde spirituel. Balobi ngai inde na koti ba pie bango te ngai inde na koti sabat. Le poba kote il faut tourner église à monkoto. Ah, vous comprenez tika ba sentiment. Zala faut landa bote. Il faut landa aftango za faut za attentif. Na oloba nini nazo bimisa nini. Na lobi bien na zwaki révélation na que nous tourner nda kwa monkoto. Tant na tournant wesili nde na lali na butu ba yebisinga ba fungula ba pesa kanga na kota batu na paradis. Clé c'est quoi? Eza ba clé mystique. Ndenge obenga ka numéro 00 kingandi. La personne a bengi 00 kingandi pour que ta paradis fungwa mi milimo ekoti. C'est ça. Très bien, to sukisi et to sukisi émission awa ndeko fata qui souffrir ozo le basuka tout pesa ka papa le ba bokabwani fata ka uto balati abenga comme na suka papa par rapport ya maima soto lobi le bani ya bokabwani okoza lango ona oyo soyini o batu ba ndibiso na radio et pour la baota biso etando eke bako retenir na mai soto lobi bona nyos na lobi to remixer ka bino ya mi balé to remercier ndenge qui est combo ya diangendisme mezo panza na mokili mobimba pe batu nyonso ba sentir que combo wana ndeko bikisa biso batu mingi bandi ko kumisa to mona ki lokola wa sambukidi azoye ba valeur a papa diangenda tozo mona ba prophète ebele ba église ebele bazo kumisa su papa diangenda to ba valeur donc kumisa c'est différent non j'ai pensé que valeur na français zanini ko kumisa na français puis sans ko kumisa mo na français ezani to kabwe ba rôle wa bino ko mi biso ko mi bino tiens siko ki mango kasi mto tuninga ti ezate poza journée ba non ko si eza musa na biso nyos po yozo kwa kulanga pe na okwa to susi awa matondo mingi na bande ko nyos oyo ba landi biso ezaki bongo émission na bino ko na motema ezaki émission jeune en action na télé ko na motema na radio ko na bayeba so bandi biso na radio to yambaki o abino papa Njuzi Koya ni Kingombe na yende to beti masolo par rapport ya pepe makasi oyé ya diangendisme et puis to lobeli makambo roi divin boyuzu éclaircissement Congo oyo ekozwa décollage kaka soki unité koti na bakimbangiste ezama loba oyo ya papa Njuzi Koya to suki awa to kutani ba sima na esero makasi ndeto bakana na bomoko ndeto kolomba